Alo alo. Ba tata ba mama ba ndeko topesi bato nyonso bakolanda direct ya lelo mbote topesi bana ya Congo mfua Congo mavula na Luango na Dioso Congo ngele awa sikoyo ba carte nyonso tout esi ebetami ba carte nyonso tout esi ebetami Likambo ezali nini? Awa nazokenda droit au but. Likambo ezali nini? Likambo ezali que ba vampire bakomi kobundana entre bango. Ba vampire oyo tolobaka ba cyber vampire bakomi kobundana entre bango. Parce que nalobaki tokokoma na esika yango, tokokoma na esika yango. Yo Bernard Pongi, yo kenda kuna na ONU, okenda kuna na ONU kuna na mwasi oyo babengi Olga Musutu, oyo babengi Olga Musutu, bino na ba, ba na ba eh, Roland Levi Nitu, Eli Muswampa bozali awa maintenant, bosuki wapi? Yo Bernard Pongi bosuki wapi sikoyo na Roland Levi Nitu bosuki wapi? E yo Roland Levi Nitu yo suki fongola mbanga fongola monoko yo moto oyo olukaka ba mabonza yo Roland Levi Nitu fongola monoko na yo nazoloba na famille ya Roland Levi Nitu nga nazali famille na Roland Levi Nitu te nazali famille na Bernard Pongi te E nga moto natindaki bango bakenda na onu te nga natindaki bango na onu te e bango bakendaki kuna mpo na nkombo ya clarisse akwala te e yango bango bakeba basali nga likita kuna batindi sikoyo mwasi oyo babengi ye eh, olga musutu misutu olga chemin oyo atikala jamais kosala na nicolas enyon bakamati ye ke ye afinga clarisse akwala yo olga chemin moto otikala kosala jamais na nicolas enyon biso na yo toza famille te yo olga chemin olga misutu musutu biso na yo tozali famille te engai nakotikalaka jamais kozala mokongo nasi nayebisaki bino yango deja bino boyebi nga te ngai nayebi bino te ngai nayebi bino te bkm bensa bilal Ferreolo Bembe bosuki wapi sikoyo na Alain Kipo? Yo Ferreolo Bembe bosuki wapi na Alain Kipo? Yo Bernard Pongi bosuki wapi sikoyo na Roland Levi Nitu? Bino benzi mikayi edi mikayi edi mikayi bosuki wapi sikoyo na Roland Levi Nitu? Bino bandoki bandoki ya Congo. Yo mwasi oyo babengi Olga Musutu Misutu, yo moto okosimba drapeau ya vert jaune rouge te. Yo mwasi oyo babengi Olga Musutu Misutu, yo okosimba drapeau ya vert jaune rouge te. Yo kolata eh, drapeau ya vert jaune rouge te. Lelo osuki wapi? Ba pervers narcissique, ba confusionniste, ba manipulateur ezali bino esiko bosuki miyibi yo olga musutu misutu mwasi ya moyibi mwasi ya moyibi bafoto ya bato mwasi ya moyibi bavideo ya bato mwasi ya lokuta atikala kosala na nikola enyo te Bandoki, bandoki ya kati ya ba diaspora nyonso babimi na polele, babimi na pwasa. Bokenda kotala kuna lekola bobebaka, bokenda na Facebook ya bobebaka, bokomona ndenge nini eh, eh bobebaka akangi mwasi oyo babengi Karina Perez Itula. Bobebaka abimisi mwasi oyo babengi Karina Perez Itula na mpolele na mpwasa. Lokola Armand Mondjono abimisaki nani? Abimisaki moto ya Radio Forum oyo babengaka ye nani? Oyo kombo na ye Masengo Tiase. Tiase Maurice. Masengo Tiase Maurice akoloba ako na Armand Mondjono finga Clarisse Akwala. Finga Sadio Morel Conte. Lelo osuki wapi yo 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 Masengo Tiase osuki wapi? Bino bata ndoki, bino bata lo, Boza na boza na bondoki sikoyo bo, lisanga na bino ebimi na polele, ebimi na mpwasa. Edi Minkayi, bosuki wapi? Bosuki wapi na Roland Levi Nitu? Bernard Pongi, bosuki wapi na Roland Levi Nitu? Gervais Birangi, bosuki wapi na Roland Levi Nitu? Yo Joe Curtis, bosuki wapi na Bernard Pongi? Yo Jean Lewis, bosuki wapi na Bernard Pongi? Yo Ferreolo Bembe, bosuki wapi na Bernard Pongi? Bosuki wapi? Bino bandoki, bino bato bokanga diaspora. Stella Lutaya, Brigitte Aliéné, aliénation, Pascaline Lutaya, Flavie Louya alias Isabelle Nkuku, bato bakanga manzakala en complicité na nani? Na Roland Levy Nitu, bandoki. Bakanga manzakala, bakanga mabaya kubola, bakanga goma tete. Bino bandoki bobimi na polele, bobimi na mpwasa. E soki omoni lisanga bandoki, esengeli onyingisa bango makasi, onyingisa, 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 obelela, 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 oganga, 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 oganga. Awa sikoyo Roland Levy Nitu abimi na polele na mpwasa, babimisi ye na polele na mpwasa. Perez Itula, Perez Itula Karina, Bob Ebaka abimisi yo na polele na mpwasa, ndoki. Ezali kaka ndenge Sadio Morel Conte abimisaki Alain Makaya na polele na mpwasa. Esiko likita na bino sikoyo ebimi na polele na mpwasa. Bato bakokanga diaspora. Tolobaki, nalobaki na bino ke bakobima na polele, bakobima na mpwasa. Alain Kipo, osuki wapi yo Alain Kipo moto alokuta? Yo Alain Kipo moto alokuta, moto alokuta. Kipo Alain oza na lokuta, oza na lokuta, oza na lokuta, oza na lokuta. Ye Roland Levy Nito akokamata mwasi oyo babengi Olga Musutu Misutu na Bernard Pongi bafinga Clarisse Akwala. Clarisse Akwala asalaka contrat na bino. Bino na Clarisse Akwala boza famille. Bino boza bantio. Bino bozali bantio bino. Ou bien bino bozali ba Soudanais. Bino bozali bantio. Enakozela bino na esika wana sikoyo nazo tokomi sikoyo face à face, fara fara. Moto akobangisa moninga aza te. Moto akobangisa moninga azali te. Argument contre argument. Yo Edi Minkayi osuki wapi? Osuki wapi sikoyo na Roland Nitu? Bino sikoyo yo Roland Levy Nitu, wapi ba video? Wapi ba video na yo? Mpo nini olongoli ba video na yo? Aristide bobebisi afongoli bino, abimisi bino tu na mpwasa. Norba de Paris abimisi bino nyonso tu na mpwasa. Yo BKM Bensa Bilal moto adzanga asala ba photo montage. Lokola Roland Levy Nitu moto asala ba photo montage. Moto alikundu, moto azana bondoki. Bato bakanga manzakala, bato bakanga goma tsetse. Mabaya kubola. Bandoki, boza bandoki. Alors soki naleki sikoyo na Gertrude Malalu. Gertrude Malalu na Fai Monama oyo bakenda kolongola bilamba na miso ya bato. Bandoki ya Congo. Bata bandeko ya RDC boyoka awa na kati ya na kati ya na kati ya ba diaspora. Botala mwasi oyo aza na Los Angeles wana babengi ye Olga Musutu, Olga Chemin. Mwasi ya ndoki, mwasi ya moyibi, koka moyibi, mama moyibi, ayiba ba photo na kati ya ba internet. Lokola André Rodriguez Luemba, André Rodriguez Luemba alongoli Facebook na ye ekomi sikoyo tete de bikos. Bosuki bobimi na polele, bobimi na mpwasa. Boyoki? Biso na bino toza famille te. Bino bandoki. Bopumbwaka na butu. Moyibi kaka bino. Ba faux papier kaka bino. Biyiba yiba. Bino boza basi ya biyiba yiba. Basi ya lokuta. Baso bayebi kosala analyse politique ata moko te. Boza na analyse politique bino oyebi kosala te. Awa sikoyo likita, sikoyo likita ba vampire ekoti sikoyo mobulu. Likita ba vampire ekoti mobulu, bakoma oliana entre bango. Ba vampire bakoma oliana entre bango. Basi bangbati deja Roland Levi Nitu, basi bangbati Roland Levi Nitu oyo akoluka ba mpuku. Ye Roland Levi Nitu na BKM Benza Bilal bakende pa nganga. Baye sikoyo konganga asengi bango bato bango baye sikoyo na internet mpona koluka bampuku e bampuku yango nani ni balenki mpo e sikoyo jim nkayi sikoyo boye e, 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 rolo levi nitu sikoyo akosenga mabonza lokola isidora ya tonga bato basi basala sikoyo komba na bango ekoma fond de commerce akosenga mabonza roland levi nitu akosenga mabonza e, champion mabonza moto alokuta e sikoyo bangbati ye sikoyo baninga bavampire sikoyo bangbati ye babimisi ye na mpolele na mpwasa nalobaki na bino tokokoma na esika yango tokokoma na esika yango E bino ba vampire bobimi na mpolele bobimi na mpwasa bozali awa bozali awa bozali awa basi na mibali bozali awa totanga bino toujours na bakombo Perez Perez Karina Itula bobe baka abimisela mpolele na mpwasa biso na bino toza famille te e Congo batikala kosala yango te depuis yulu batikala kosala yango te Roland Levi Nitu Roland Levi Nitu okangama nzakala okangama baya okubola ndoki ya monene obimi na mpolele obimi na mpwasa esiko bosuki tozotanga bino na bakombo edimi nkayi Gervais Mbirangi bosuki Bernard Pongi bosuki Olga Musutu Misutu Misutu bosuki eh, Olga Misutu mwasi ya lokuta mwasi ya vampire mwasi apumbwaka na butu Isidore ya tonga bosuki wapi siko na Bernard Pongi Joe Curtis bosuki wapi na Bernard Pongi bosuki banchor baka bandoki bandoki ya kati ya badiaspora moto aliaka bato kuna na canada bernard renard pongi mwasi ayaka euh, mobali ayaka komanipule ke basi na kati ya internet bernard pongi bernard pongi ayaka komanipule ke basi na kati ya internet lokola nani lokola masengo tiase bandoki sikoyo likita na bino tu bato bayebi yango sikoyo edimi nkayi yo moto bosala oko denigre ke bato yo edimi nkayi radio mille colline sikoyo bosuki wapi bokoma osona mpo na 1000 euro bomoni bokoma osona mpo na 1000 euro bandoki ya congo bakoma osona mpo na 1000 euro connectez-vous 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 à lokuta radio ya mabonza radio ya incitation à la haine tv ya incitation à la haine edimi nkayi moto ya lokuta koya kasi ngai na kofongola bavideo na yo lokuta na yo boza miyibi miyibi ya mingbale miyibi ya banguluyaka miyibi ya bamfumbwa miyibi ya bangaingai na bafete bosuki ndenge bozali wana e biso na bino toza famille te e tokotikalaka jamais kozala famille te boyoki bakoko na ngai eza bakoko na bino te e bakoko na bino baza bakoko na ngai te boyoki e bakoko na bino baza bakoko na ngai te boye na kati ya facebook facebook eza bakoko na bino te ya batata mwasi na bino te ya bamakango na bino te eza mpe ya bino te bino tosala facebook te boyoki eloko bino boyebi ka lokuta moyibi bamanipulation bamabonza batricherie bato bayibaka baprojet ya bato boza na eloko moko te bino kopesa na bato boyoki eloko bino oyebi ka incitation la haine boyebi mpe histoire yango ndenge ezalaki te boza bafrustre boza na kati ya kete ya reconnaissance lokola nani lokola eh, robert poiti robert pambu poiti Esikoyo tokopose bino question, première dame azali nani? Aza movili. Boyoki? Abala nani? Abala momboshi. Esikoyo bosuki ndenge bozali wana, bozala kosuka, bokoma obunda sikoyo kaka mpo na 1000 euro. Bokoma obunda, shame on you, soni na bino eh, bakoma obunda mpo na 1000 euro, bakomi kobunda mpo na 1000 euro. Bayebisaki bino deja na Aristide Mobebi. Sikoyo Roland Levi Nitu asalaka fond de commerce, akenda kozwaka mbongo, ye azoluka poste na ye na poste ya kozala député ya Lopulu. Accuse ayaka koyebisa bino ke moto atinda ye na poto ezali Sassou Nguesso. E maintenant sikoyo aye, sikoyo aya kokosa bino. Sikoyo bopesi mabonza 1000 euro, bokomolela mateli les yeux. Edimi Nkayi mateli les yeux, akomolela 1000 euro, 1000 euro mabonza oyo bango bapesi na Roland Levi Nitu. Mateli les yeux, bakomolela 1000 euro e bakomolela 1000 euro. Bayebaki te ke Roland Levi Nitu asalaka fond de commerce na ye. Aristide Mobebisi asi akebisaki bino deja. Bomoni yango, bozwi yango monene. Sikoyo bozwi sikoyo mbata ya Roland Levi Nitu. Roland Levi Nitu azali grand moyibi. Bokenda kotuna Erik Bandu, bokenda kotuna Erik Bandu. Ayiba 500 euro ya Erik Bandu. Ye Roland Levi Nitu wana, 500 euro ya Erik Bandu ye ayiba. Grand moyibi, grand moyibi, asalaka fond de commerce. Eye Roland Levi Nitu wana akoyokana na parent te, ayokanaka na mwasi oyo babengi Gertrude Malalu wana te, bayokanaka te. Bokotisi poise sikoyo, bokotisi poise na kati ya radio na bino, bokotisi poise na kati ya televizio na bino, bokotisi poise ya monene, bokomi kaka na poise na poise. Gertrude Malalu akenda kotia poise kuna na Gervais Mbumba. Gertrude Malalu, championne ya bapoise. Roland Levi Nitu, poise na poise, abimela bato motakala. Bokenda kotuna Regis Mvumina, bokenda kotuna Erik Bandu. 500 Erik Bandu ezali wapi? Epa nyonso tu Gertrude Malalu alekaka, atikaka poise na poise. Bokenda, bokenda, bokenda kotuna bato bazalaki na kati ya Yuki, les amis de Parfait Kolela. Bokenda kotuna nani bango ke ye Gertrude Malalu ayaka kosala nini? Ayaka kosala poise. Et puis asa atie bino déjà poise déjà. Gertrude Malalu, poise na poise. Roland Levi Nitu, poise na poise. Moto akangama nzakala, moto ayiba 500 euro, ye wana. Moto ayaka koluka bampuku na BKMB Ntsa Bilal na kati ya bainternet, ye wana. Moto akenda epa bamarabu, abimela bato motakala, Roland Levi Nitu. Esiko bosuki, bozwi yango ya monene. Yo Edimi Nkayi, bokomi kolela 1000 euro, 1000 euro, bokomi kolela 1000 euro, bokomi kolela 1000 euro. Bosuki, mateli les yeux, mateli miso ngwa. Shame on you. Bosuki, Edimi Nkayi, bosuki, bokomi kolela 1000 euro e bokomi kolela 1000 euro. Ozwi yango monene. Bandoki, le sud, bato ya le sud ka bandoki na bandoki. Bato batutaka bato na kati ya eboka, bato baya kokanga diaspora ka bato ya le sud, ndoki na ndoki. Première dame aza moto ya le sud. Boyoki? Boza bandoki, bobimi bachampion bandoki. Ezali le sud, bobimi bachampion bandoki. E sikoyo tokangi bino, tokangi liboke, tokangi bino bandoki e bandoki oyo bopumbwaka na butu en complicité na Isidore ya Tonga, mwana bandimba onte na bandimba. Bino bandoki ya kati ya diaspora bozali ya kokangama. Bosuki, bosuki kaka mpo na 1000 euro. Bosuki, balâches, baescrocs, bavampire, bato basalaka incitation la haine, badéconnecté, baconfusionniste, babarbare, baesclavagiste, bato bakoko na bango bakotekisa baesclave. Botekisa baesclave kuna na Haïti, na Martinique, na Guadeloupe. Bokende na Brésil kuna, bokende na Panama, bokende na Équateur, bokende kuna na Mexique, bokomona Bakongo bazali kuna. Bino otekisa. Shame on you. Bato batekisaka bato, après bato bakotelema ke bantio bakomi Bakongo. Lokuta na bino, baconfusionniste e bantio bakotikalaka jamais kozala Bakongo te. Boyoki? Bantio bakotikalaka jamais kozala Bakongo te. Bantio elingi koloba babalafre ba e bino boza nango te. Bino bozalaka na lokuta, boza na manipulation, bolia bangulu yaka, biso oliaka bangulu yaka te. Boyoki? Donc toza ndenge moko te. E toza famille te. Donc boya kosaka na Clarisse Akwala te. Bosaka na mama na bino, na batata na bino, na batata mwasi na bino, na bakoko na bino, na banoko na bino, na bana na bino, na makango na bino, bokosaka nde na bango. Boyoki? Bandoki. Siko bosuki. Bosuki ndenge bozali wana bosuki. Alors boyokaki Emmanuel Macron azongisi biloko ba Beninois. Emmanuel Macron azongisi biloko ba Beninois. E Clarisse Akwala azelaki Emmanuel Macron te mpo na mona biloko ba, ya, ya bakoko na ye. Clarisse Akwala azelaki Emmanuel Macron te mpo na mona biloko bakoko na ye. E Clarisse Akwala abanda koganga toujours alakisa bino biloko bakoko na ye. E boyoki sikoyo Emmanuel Macron asali nini? Azongisi biloko ba Beninois. E Clarisse Akwala azelaki Emmanuel Macron te mpo na alakisa na bantio, mpo na alakisa na bantio ke biloko na bino ezali. E bosuki bino ba confusionniste, bino bilandalanda, bino bisuivra suivra, bino bandoki, bino bato bahypocrite, bino bato bosalaka confusion, ba jalousie ezali kaka bino. Ki jalousie eza kindoki, hypocrisie eza kindoki, ki manipulation eza kindoki. Boyoki? Koluka koetufe bato eza kindoki. E bino bosalaka yango na kati ya ba diaspora. Mosala bino koetufe bato, mosala bino kosala hypocrisie, mosala na bino kosenga ba mabonza, mosala bino kosala manipulation, ba pervers narcissique. Bosuki ndenge bozali wana. E moto akokima moninga aza te. Ekomi sikoyo argument contre argument. Nalobaki na bino tokomi sikoyo na guerre oyo ya bakoko. Bomoni Emmanuel Macron akei kozongisa oyo ya ba Beninois. Emmanuel Macron azongisi oyo ya ba Beninois. Tokomi, nalobaki tokomi na guerre ya bakoko. E bakoko ya Clarisse Akwala bango ngoyo. Bakoko ya Clarisse Akwala bazozela te que Emmanuel Macron akolakisa te. Clarisse Akwala asa amonaki bango deja. Oyoki? E bino bato bozanga bakoko, bato bozanga identité, bozala kati ya perte identité, boyebi histoire na bino te, bozalaka na kati ya lokuta, bozalaka na kati ya manipulation. E sikoyo bosuki. E moto moko akoya kolobela nga te ngai naza mokongo. E nakotikalaka jamais kozala mokongo. Boyoki? Bandoki.